Ezrakali kambo ya esengo, peri kambo ya nsaye kukuta na bino bandeko balandi ya Canal Congo Television, balingalo kole ya Congo, sango ya lokote ya lingala bipai biso boko zari baku ya kulanda biso, utaki nchasa, engumba mokonzi ekolo Congo Demokratiki bandeko balandi, nsaye na motema na pesi bino penza mbote. Tukofungula sangu ya lelo, puna kuyebisa na bino teri kinde, tope seminari eye bayembu la matari ya kolo Kongo, bazara kina yangwe le kakibongo na kusuka uta mokolo mwa lobi moleki, jidite sumi na tuluka, mokambi ambu la matari ya kolo le kakibongo na kusara li sukuli ya kafu kafu, na kombo ya tata mokontu ya kolo, Felix Antoine Chise kiri chilo mbompe yango, ile kakina bola mpenza uta pale de la nation ya ngumba, mokontu ya Kinshasa, Fabrice Ngudi Kanzenza. Judith Suminwa Tuluka moyangi lombula materi ya kolo Congo Démocratique asakula kiuta mokoro malobi lelo kili sukulu liye tata mokuntiwa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo ayeba kina kubongisa mpona kusukisa likindo liambula materi ya ekolo lilisuka kibongo uta mokoro malobi moleki opala de la nation yangumba mokonte Kinshasa misera ina likindo liyangu yambula materi ya ekolo misere maki onte ya mikolo mibale onte ya libakuli yango bembula materi ya ekolo baleka kibongo na kulubila makambu ya mutuye zila kibongo zomi na misato oyo moko na moko wa simbaki yango pena sima baleka kina kopesa moto na moto mikande ya monsala tope letra de mission kulandisa manabosenga bambula materi ya ekolo omaloba maye mokambi ambula materi ya ekolo oya tanga kili sukulu na kombi ya tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asenga kina ba ministre ba jambula materi ya ekolo te baza la pragmatique mpo ya koluka resultat ya malamu se olibakume tata mokonzi wa ekolo asenga kina bangote baeba na kozana bomoko mpo na kotonga lobby ya malamu ya ekolo ya biso Congo Démocratique tikate bise na bino te likindo liye lizalaki na likambo ya motu ya lioko koluka lolenge ya kotombola misere ya mbula materi ya ekolo mpona kopesa biyando ya malonga mpenza epai ya bana mboka koluka bomoko boyokani mpe lisanga kati na mbula materi ya ekolo yango ezali bosenga boye tata mokonzi wa ekolo Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo asengaki na baministre ya gouvernement ya Judith Suminwa oyo bakosala kobanda mobu toza na mwango kino mobu ya nkoto mibale na tuku mibale na mwambi onte ya bokutani bwango makambo ya mutuya oyo elobamaki etraki mingi mpenza likambo etali ekambeli malamu tope gouvernance libombo tope ekonomi diplomatie mpe sécurité na nsuka balekaki na kosakola polele polele barekomandation zomi na misato oyo ezalaki onte ya likindo liye lifungamaki na tata mokonzi wa ekolo mpe likangamaki na mama Judith Suminwa mokambi ya mbula matari ya kolo Congo Démocratique lokole ya kongu ndakisa ya mbongwana toko bana sango bande kubala ndio pona koyebisa na bino te na nzele ya bokuta ne tope audience publique et sere maki wana mokolo mwa lobi moleki mwa tukumi bayana misato sanza ya sambo mobumo ye de bazuzi ya cour constitutionnelle bayba kibongo na kobimisa arrêt tope mokanda mpona kondima règlement d'ordre intérieur ya babongisi mibeko tope ba sénateur ya kolo Congo Démocratique eleka kiboni boni tokoza bolaeba nsango na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga. Règlement d'ordre intérieur ya Sénat et cela qui bongo kondi mama et pa ya bazuzi ya cour constitutionnelle. Pour na kota li sate, nanzela y audience publique et ya salema ki mokolomo ya mardi 23 juillet 2024, ningou mama kondi Kinshasa, de cour constitutionnelle et ba ki na kobimisa arre et ya talisa ki ete, basili bongo kondi ma règlement et na. Bosengel ke bate arrêt et ya cour constitutionnelle et si le bongo kobima simana ba sénateur koye bana ko adopter règlement d'ordre intérieur na bango bosengel ke bate arrêt et ya cour constitutionnelle et si le bongo kobima simana ba sénateur koye bana ko adopter règlement d'ordre intérieur na bango uta mokolo mazo mitope le 10 juillet 2024 et pa esus bwe bate kondi mama ya règlement d'ordre intérieur ya Sénat na ngambo ya haute cour nde kopesa makoki na ba sénateur Banson komilengele pona koyandolo na maponomi
Yako fandisa batobaye basengeli kokamba bureau définitif ya Sénat wapi epai rapporteur ya bureau provisoire akobaki na kotalisa te esengela kite mokanda tope are eye bana kobima yambo ya kokende na maponomi wanande bakozwa bobele mikolo sambo pona koleka na maponomi mana na maso bo simbate mikano misato misili kozwama na nzela ya re ya cour constitutionnelle ya liboso ba sénateur bakoye banaino na kofandisa commission oyo kozala na mukumba ya kolengele maponomi ya bureau définitif ya mibale ezali nde kobimisalina ka maponomi pe ya suka tope mukano mwa misato ezali nde kofandisa commission ya kovalide ba candidature lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana. Nangambo ya Assemblée nationale bande ko balandi bo sengiri ko yebate mokolo malobe moleki mona mboka Constant Mutamba ministre d'état pe ministre oyangira kamambi matali bo sembo tope justice aleka ki bongo na ko pesa so ya Assemblée nationale na maboko ya mona mboka Vital Kamerhe wazere bongo ko kamba institution ena katine kolo Congo démocratique l'état ki boni boni tolanda Olandisa mana campagne oyebandisa mina ngambo ya ministère ya justice ya mpe garde des sceaux mpona kopesa na ba institution nyonso ya ekolo Congo démocratique ba so officiel Assemblée nationale ya Congo démocratique nantelo ya professeur Vital Kamerhe président ya Assemblée nationale ba yebaki na koyamba so ya Assemblée nationale mokolo mwalelo na maboko ya mwana mboka Constant Mutamba ministre d'état ayangila kamambe ya justice n'ekolo Congo mpona yango président ya chambre basse ya parlement professeur Vital Kamerhe alekaki na koyamba yango mokolo mwalelo mpe alekaki bongo na kotondo botondi mwana mboka Constant Mutamba mpona ekela yango omaloba maye ministre ya justice Constant Mutamba alekaki na kotalisa te yango esalami kolandisama na loto motope prerogative eye bapesa na ye ya kolengele kobatela mpe koyangela esaleli ya so mpe ba armoirie ya ekolo Congo démocratique liboso ya bapanzi nsango mwana mboka Constant Mutamba betaki lokole mpona koloba te aye kotika so officiel epai ya honorable président ya Assemblée nationale professeur Vital Kamerhe lokola boyebi yango tata mokonzi wa ekolo ayebaki na kotia ministre d'état ministre ya justice mpe garde des sceaux na boye tozali na lotomo ya kotia na maboko ya ba service ya l'état nyonso so officiel oyo kopesa bango makoki ya kosalela engebene lokola mibeko mizali kosenga mpo ya maître Constant Mutamba service nyonso ya l'état ya ba entreprise ya public établissement public ezra na ngambo ya national tope provincial pe ba entité territoriale décentralisée banse lokola moto moko basengeli kozala na so officiel pe boyeba ete campagne oyo ekosalema na état de mobimba ya ekolo Congo koleya Congo ndakisa ya mbongwana. Na mambi matali bosembo tope justice kuna bosengeli koyeba te tribunal ya grande instance ya Kinshasa Gombe sangana ki mokolo malelo na ngambo ya boloko ya ndolo bokutene bona bozalaki na ntina ya kosambisa boko batomboki baye basangane longo na mbona mboka Corneille Nanga mpo ya kotia mobulu omonyelo tope parti est ya république démocratique du Congo trantina lokolo ya Congo tomiko pesa bino sango yango na lolengelo ye likambo ya moninga salinga epe na sala ebuka baiki makolo tika te bisena bino te mokolo malelo na ngambo ya prison militaire ya ndolo bazuzi bafandaki mpona kosambisa Corneille Nanga mokambi ya kala ya seni oyo azele kokamba lelo lisanga ya batomboki ebengami alliance fleuve congo afc na bokuse kosambisa ma oyo ezali mpona bato 25 baye bafundami kati na bango tozale na Magloire Paluku mokolo ya Radio Kivu 1 mpe Delon Kimbulungu oyo azalaki moko ya basali ya kala ya seni mokolo ya lelo bazalaki bato 5 baye batelemaki liboso ya bazuzi ya cour militaire mpona kosamba mibeko ezali kofunda bango mpona likambo etali crime de guerre kosangana elongo na bato baye batomboki mpe kosala trahison omonyele mwa ekolo Congo na nyonso bato ya mayele bazali komituna
Ndenge nini Corneille Nanga oyo azali mosika na ngumba mokonzi Kinshasa bakosambisa ye na likambo oyo Talantina consultant maison mwana mboka Bonheur Nzinga amekaki koyandwa na sika yango na lolenge oyo. Na mematali Corneille Nanga azali na bomoi jusqu'à preuve du contraire. Certificat moko ya décès ezali prouvé te ke konanga kufi azali na bomoi azali na parti est de coopérer azali ko causer tort na ba compatriotes na biso kasi mibeko e prévoir que soki makambo ya ezali niveau ya l'état ba bengi yo oyo ko samba mais na ye mwe ba benga ezali te donc moni tango ba tangi extrait de rôle ou reprendre extrait de rôle ezali beaucoup e bimisi kombo ya bato so fo ba sambisa bango na maya matali likambo ya Corneille Nanga. Tango batangi batola nyo soba se rendre compte que ye na bande ko mamba na bande ko mususu bazaya ko kima le procureur alobi bango fuba sambisa bango na auto bengi procédure ya coutumance, c'est à dire que bako sambisa bango kasi bako zala wana te muta ko landela bango ezali bongo défenseur ya l'état, défenseur ya l'état ezali auto bengi ministère public ye nde akopé sa ndingisa akopé sa makambo azali ko landela bango akolo baketala mibeko mibeko code pénal na biso tope code pénal militaire et prévoir etumbu ya makambo bande ko bakosala kuna na motango ya etumbu boye nde bakosangisa makambo na yonso akoya pena ba elembo azana ba image yonso konena nga koloba na ba video azana ba ba reference muso akose referer na yango po ame makambo yonso libosi ya bazuzi aise bango ke ya solo makambo oyo mibeko et prévoir parce que bako sanctionner mo te soutenir beaucoup prévoir te likambo mi beaucoup prévoir qu'on est nanga violé ango na ina batu na ye na sengi bo condamné na etumbu ya mokoloboi tribunal to pe cour akosala ba étude na ye akose retirer tango bako koma à nouveau à plaidoirie parce qu'il faut que le baké qu'on nanga na ba bande na ye mususu bazali awa o bakangi bango bande ko mususu bakanga ki kuna ba ina bango bazali pe awa bango bako sambisama parce que bazali awa ba o bazali te ba mamba na ba konena na ba nani ba ko condamner bango soki ba condamner bango et que la condamnation par défaut lokole ya kongu ndakisa ya mbongwana mokambi nouvelle pensée politique du Congo NPPC na bokusi mwana mboka eli bosoki wa bosoki atika la kansi matene pona mambi matali ekolo ya ye Congo démocratique mokolo mwalelo mwana mboka ona elibo soki na ntire ya nsinga aleka kina kopesa makanisi maye na ntini ya bosambi sami boyebo zele kusalema na ngambo ya boloko ya ndolo epa ya bana mboka bae basanganaka elongo na Corneille Nanga mpona kubundisa ekolo maloba ya elibo soki tuzaki yango na lisungi ya Fabrice Ngudi Kanzenza biso tozo sala opposition républicaine na oyo nyoso etali kotangisa makila ya bakongole biso tozali contre na yango parce que biso tolobi ke bakongole tokufi ebele tokoki kondima lisusu te na bitumba ya bayi politike kongole moko akufa lisusu kosalisa Congo to pe kosalisa bakongole elingi koloba te ifo ozwa kaka mandoki otango ozwi mandoki nde ozoboma bakongole mais kosunga bakongole ekoki pe kozala na nzela oyo biso tozwi lelo ya kolakisa bakongole musala oyo toza lelo kobunda mpona tozwa independance économique kongole azwa musala kolakisa kongole boni boni lobi na ye koki kozala na nzela ya bilanga ya pêche et élevage nde ekoki kochange makambo nyonso eza na ndeko moko artiste misia alobaki na bitumba ekozala be moko ya kolonga mosusu akokwea kasi na bolingo biso nyonso tokozala balongi. Moi je suis contre bandeko oyo alali alamuki azwi minduki mpona koboma kaka bandeko na ye bakongole kolalisa bango na zamba kobetisa bango bambula eza mawa pasi pe pasi soki ya solo toza na posa ya Congo toza vraiment na susi ya mboka oyo toza na bolingo entre biso na biso je crois ke makambo wana ya kosima bamanduki ezala makambo oyo ya tobosana yango na mboka oyo bamboka oyo ya mineno lelo tozokopie bisaleli na bango toyoka te bisika basimbaka manduki mpo baboma kaka bana ya mboka na bango. Moi je suis contre makambo ya koboma bakongole simbi manduki wana kaka mpo oboma bandeko na yo bakongole epuis na nzela nzela okoya oza koyiba minere yango toza koakize bato baza koyiba mais
bande kopé bazo simba mandu bazape ko joya yango na ndenge pe ya moyibi. Moi je suis contre makambo wana. Abengami na kombo te Karine Ngoy Musulepi mwelenge mwasi oya zari bongo moko ya bilombe basi ba ba telemi ngui pona kopika bendele ya lengomba ya palu na komini ya Gombe awa lengomba mokonze Kinshasa. Mikolo miti koleka Karine Ngoy Musulepi longo na bane ya Didier Mazenga bazra kibongo na lekita mpo ya koyamba bato ebele ba bandemi kokota na lengomba ya parti lumumbiste unifiye palu na bokusi Tolanda. Izenga Timothée, Izenga Timothée. Sima ya Congrès ya Unité webazalaki na yango ne ngumba mokonzi Kinshasa na Fatima mokolo ya le 31 janvier 2024 bandeko ya lingumba ya parti lumumbiste unifié palu oye kambemi na mona mboka Didier Mazenga secrétaire général chef ya parti bazali koko bana ndenge ya malamu penza misala ya kuyamba bandeko ebele na kati ngomba na bango ya politiki oye bengami palu awa tuzwami na commune ya Gombe epai wapi camarade Karine Ngoy Musulepi secrétaire provincial azali kokamba bandeko oyo bomoni bafandi baye moko simana mosusu pona kolanda mateya pe kokota na kati ngomba ya palu pona kobunda etumba elongo elongo na mama Karine Ngoy Musulepi moko ya bilombe ya basi na kati ya palu oya teleme longona Didier Mazenga secrétaire général chef ya parti pona kotombola lingomba ya politiki oyo na commune ya Gombe réunion oyo le kaki kitoko masolo selemaki na ndenge ya malamu penza talanti na bandeko oyo bazalaki na kati ya masolo moko simana mosusu batalisaki esengo na bango pona koloba boye selili yandike yandikaka oui, ils allaient coordonner la secrétaire provinciale, camarade Karine Ngoy. Grâce à eux, nous avons travaillé, nous avons évolué. Mais tout ce monde que vous voyez, bah, est adhésion massive. Oui, aux camarades secrétaire général, après c'est déjà mot d'ordre, pour la Moutounion, surtout dans le secteur, à Salissa, adhésion massive, dans quatre parties. Autres dans la province à Gombe. Gombe déjà dans la cellule, dans la Yandive. Déjà, tout ça déjà dans le mot d'ordre. Tout ça pour évoluer. Tout ça pour évoluer déjà dans l'adhésion déjà. Tous ces camarades. Oui, il y a un abisso. Camarade, je veux dire que c'est pour la première fois. Mais à chaque fois que tu m'as loya, tu veux dire que tu es donné à Simon Abisso. Pour qui pour même nous avons une expérience au loté mais le fait que ton bandit et que ton banda polia et puis que tu reçois expérience et belé pour te connaître pour partager ben la banine à la vie pour se faire on a s'adhérer ya solo. Ce qui lobi baloba ki témoin si atonga kambo kate, na moya lelo basi ba telemi kati na bango, camarade Karine Ngoy Musulepi, oyo azali moko ya bakambi ya palu na commune ya Gombe, ba azali kosala mosala malamu penza, ya komoni sa elongi ya palu, oyo mwana mboka Didier Mazenga, secrétaire général, chef ya parti, azali kokamba na ndenge ya malamu penza. Lokole ya ku ndakisa ya mbongwana tokende na commune limete mingi penza na quartier Mombele pona koyebisa na binote bafandi ya quartier ena bakokisi mibu mike mye bazale kofanda na bobangi penta zambi zinga ya lotiliki ya snele leka zinga zinga na mandako pe bisika biye bazali kofanda bandeko ya quartier Mombele bazale kosenga bongo na bakonzi ya snele te bale kabongo na kotali kamboli yango zambi bobangi bozali kozangisa bango kimya Pauline Mboyo Bwanga. Mombele ezali moko ya quartier ya monene na kati ya commune ya Limete. Kasi komona lolenge bana mboka baibazami neteni ena yengu mama kondiki cha saba zali kobika na mwe mwalelo. Ezali penza kopesa pasi pema wapambate. Bisika biye bakofanda kabwe bate. Singa ya lotili kitope kable elektrik. Eleka leka likolo pe misusu ekangema na ndako. Bongo misusu pe eleka bisika bato bazali konyata.
Nzokande efandeli ya boye ezali penza malamu te. Epa esusubwe bate. Esali penza mibu ebele uta bafandi ya quartier Mombele. Bakoma kobika na lolenge loye kasi moto ya kolobela bango. Eza la bandeko ya snel tope bakambia mbula matari. Bazali koloba eloko moko te. Talatina banamboka ya quartier ena batombola ki mongongo na koloba boye. Pasi kuwa oyo bana tokoma kobunza ma bakozelaka mkolo nde muta kufi bayoko bongisa kuwa oyo ya basinga mwaete soki sinela zozela batu bakufa tonga yako bongisa basinga nyeso na semi konyeso lela kalokwa babombe awa basinga kabe ya sinel ezalokola mitsopoke o basundula o balingi teke batu baza na lumiere Weske Mombele ezali boyete za quartier résidentiel et cause à la salita ta mokolo moko te. Numéro commune Fati, Fati la courage à 40 000, 50 000. La mode la courage boye. Puis oh, comment le vent goma, ton ennemi. Cabine bête à air nyonso. Ton bel bébé à A. Pour la bassine à O. Pour la bande à l'eau, bâti le lot. Pour la tête, papa, pour la lèvre de l'ennemi. Bamini m'a tête, tu balles comme à A, on a Mombele comme ça, parce que ceux qui m'a couché, pas bâillé qu'on soit solution. Babambe beta kana na boyeba na mboka e na basengi na bakambi ya snel koyanula na bosenga tope kolukela bango solution na basinga e na résoudre bisoka oyo ba résoudre bisoka oyo za mbongo muke chaque fois que zo ba nini ba parti à courant to futa mbongo à courant oh konde sinya ba tele zo ba singa mande zali biza ba ya ba kotala na mituka mwaele kate ba singa tala ba singa ndege za na se Ayako bongisa. Ezo se ba bonja sinela. Ayako bongisa la biso loko. Ata ba nyama ba fanda. Je singa ka preza ifsake. Ba tene se tu baza ko ko kordone ba instansyon. Oye ba tali ke ba kabina kura ba za mutema malamu pa su nabana Mombele. Puisque Mombele zaka Mombele te kisha sa mubima. Puisque kura oyo tu zako se pende partu. Okonja boka tale la biso lwa likambu oyo. Atale la biso to lembi ma singa oyo. Bozoleka. Omone katani. Fomo kima mipanzi. Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana Nambotuna ya koyeba soki bakangemi ya boloko ya makala bakoli ya kambala bonu na mokolo ministre Constant Mutamba ya nola kiete bali ya kambala mi baleto misato koyoka likamboli yango moko ya bana mboka yoka kimpasi na motema peri bosio libeli ya biso abeta kilokole pona koloba boye Maloba mali ministre d'état ministre ya justice mwana mboka Constant Mutamba alobaki ya kotalisa te kobika ya bakangemi na ngambo ya boloko ya makala ezali malamu na kotalisa te bakangemi baye bazoka bilei mbala mibale to pe mbala misato na mokolo ya somo likambo yango etungisaki moko ya bana mboka oyo akobaki na kopesa makanzima ye na pasi yo motema na lolenge loye maloba wana ezali lokuta solo solo penza parce que baye bazwaka baku ya kokende na ba ndako oyo ebatelaka bakangemi bayebi ndenge nini bato bakosufrir souffrance o peuple akomona na kati ya bandako wana eza ba souffrance moko boye oyo eza na kombo te kasi soki tozali sincère soki tozali penza bato oyo mayele kosala malamu esengeli na biso tobuka lokuta mingimingi te kasi toloba nde solo po ete bakambi bayebana kobongola lolenge na bango ya kokamba mpe parce que bato baa na kati ya baboloko bango nyonso baza bakondane te justice elobi ke oyo aza nano juge te mpe aza kondane te aza mokangami te aza provisoirema mokangami ça veut dire que il faut koalléger situation na bango ya kobika okati ya bandako wana ya boloko ya video etamboli tamboli mingi mpona kotalisa lolenge kani bato baakobika na kati ya bandako wana yali mpenza mamawa mingi parce que au-delà de tout baza bandeko ba biso solo yoki basali mabunga ba misusu kasi traitement to lolenge ya kokangisa bango il faut esalama na engebene respect ya ba valeur ancestrale mpe aussi valeur ya droit de l'homme parce que bato baakolia malamu te omoni ba video ndenge etalisaki yango Lokole ya Congo ndakisa ya mbongwana tokende bandeko balandi na commune ya Barumbu balabala Nyanza epai wapi moko mosali ya nzambe ya fepako nzambe malamu asombi lopango mpe abandi kotonga yango na kati ya balabala tolondabililibiye tambola na mokili omona makambo tozali awa na commune ya Barumbu quartier Mozindo balabala Nyanza ndenge bozali komona na nzele ya bilili
Nyanza ezali moko ya balabala monene na kati ya commune ya Barumbu. Soki ba kozi ya mboka bateli yango miso pe ba bongisi yango eko kiko sunga ba sofela pe bane bele yango mba mokonze Kinshasa te bale kama lamu na kati ya balabala oyo. Kasiri kambo ya kokamwa ya mpasi pe mawa ezalite na kati ya balabala Nyanza na commune ya Barumbu kartye Mozindo ezali na bato oyo baju makoki ya kotonga na kati ya balabala lokola bilili bizali kolakisa. Kamera ya lokolo ya Kongo ekoma kinesika yango tokota kina kati ya lopango mpetala tokuti zelo bibende basali bazali kosala mosala kulandisa mana sango eyeto zwi eyebisami te bandeko bayi bazali kosala mosala ntongo po kwa butu moyi bazali kopema te. Kasiri kambo ya kokamwa bazali kosala yango na kati ya nzela Nyanza. Epa Yesu se yebisami ete motazali kotonga esika oyo azali mosali ya Nzambe pasteur ya fepako Nzambe malamu kokamwa. Basali ya Nzambe basengeli kozala bato ya molongo oyo bazali kotambola na kotosaka mibeko ya mboka. Kasi tala te mosali ya Nzambe ya fepako aye kotonga sokinda kuzambe na kati ya balabala Nyanza na komini ya Barumbu. Awa toko senga na bakozi ngumba mokonte Kinshasa mwana mboka Daniel Bumba sala o kitana lombangu penza na komini ya Barumbu pambate makambo ezali mabe penza. Ibanda kakaka boye malembe bato mosusu bakolanda pe balabala Nyanza oyo ezalaki kosala fierté ya komini ya Barumbu ekokoma na yango balabala ya moke penza zambi bato bazali kotonga pe kobanga ata mibeko ya leta te. Lokole ya Kongo ndakisa ya mbongwana totika bobele kuna na balabala Nyanza mpona koyoka moko ya ba notable ya quartier na ndenga pese ki makanisima yene lobeli ya biso ekoma kibiso na komini ya Barumbu elobeli na biso ekutana kina tata moko oyo azali mwana ya Barumbu ya tongo kotala makambo ya kotonga na kati ya balabala Nyanza ndenge zali kosalema na miso na ye tata oyo wakangaki motema te yoka ndenge ya lobaki ndenge okoli awa tuyebeli awa Nyanza za venu nekozoka mango leleyo bato oyo putuyo mosusu balaki wana bayaki kozoka bango me apresa ekomi baye kodeloge lisusu oyo basalaki bazonga ekomi lisusu bandako depuis 1970 basomba me biso tomona ata mokolo moko te tomona mpe ata bumi moko te kambo moko te tozokamwa lelo oyo balobi oyo bango basomba soki depuis septembre soi-disant un pasteur asala église bongo église yango na veni po eza veni Nyanza biso okola na biso tobeta bale kuna liboso epai ya bakonzi ya mboka tata oyo mwana ya Barumbu ya tongo alobaki boye sa bakonzi d'abord eza veni baluka le plus vite possible ta la situation pour voir comment il y a des cantons pour battre. Baza on est battu mon frère. Baza na nous pour ça la coton battu. Là mon ami il m'a dit. Là mon ami le camion pour descendre. Même le gouverneur aya. Gouverneur est venu pour ça. Il y a qui tient. Je tiens ma bouca. Eh, mon ami. C'est ça l'ordre. Baya la bouki. Na ba habitant au baza la tiwa. Parce que awa ezalaka toujours tirage sauté dans la machine est comme la juste à alors, vous en avez un côté. Vous avez un circuit, vous avez un sous-sol, vous avez un match, vous avez un bateau. Alors, non, tout beau et en haut. Pour qu'on ait un bel anaïe et qu'on ait un pambate. Le collé à Kongo. Ndakisa ya mbongwana sombele suku ya bisanga bolobonde suku ya bingwele bandeko balandi sango ya biso mokolo mwalelo tosukisi yango awa na balabala Nyanza na komini ya Barumbu esengo ezalaki ya biso ya kopesa bino lokolo ya Kongo ya mokolo mwalelo nzoka nde tozwaki lisungi ya mwana mboka Bruno Ndinga na ngambo ya masini kuna na nsuka tozwaki lisungi ya George Libenge Babuli Fabrice Angudi Kanzenza nzoka nde sango ya lelo ikambemaki na lisungi ya Pauline Mboyo Bwanga na nkombo ya bango Banso
na tembele na bino kimia, boboto pe bondeko, omabota, mabino, botikrama.